Nabi Bolela est fort, donc Sonia Evolo, la belle de belle. Nancy Boni. Très bien habillé. Hein? Ah, merci. Allez, Liboni. Ça va? Qui m'est allé? Qui m'a pépé. Ah, surtout pas le cabal, non. Na mona okala na yo luka opo babi bo solo na théâtre. Oh, ni na ngosi. Bato babi Sonia zo mona na te mboka eza koningana makambo belebele Sonia zo loba te pona ni. Ngaza mta polémique na te en se binga bien na kugama mbona te ni na ngosi le kana. Kasi makambo kuna odisa baba lobi boye asali boye. Alobi ni. Ke makambo wana alobaki na émission. Ans. Au monde de toza boye. Muto sa responsable. Tu vois? Toza pe na ba vie ba couple. Ah ouais. Ceux qui na moni ke likambo etalinga te. De quoi je me mêle? Ah ouais. Ceux qui na moni ke touchenga et que je suis parmi batuana na obenga ye na mupanzi na bise ndeko na ngai yo pe bomi ko boende nini. Mais démarche ndezaki mabe. Tu vois, démarche sala qui pour nangai ezaki mabe. Ceux qui amona ki yango mabe faki abenda bandeko mupanzi asoli mupanza obenga combien toza combien siko. Voilà bon, même si ba quelqu'un oh ya coopérer na bango, tu vois. Abenga maman mupanzi tala na moni boye boyezo leka boete boyeza bien te. Mais le reste moi sincèrement de quoi je me mets sur la moni qui est concerné ngati. Comme makamona nyoso ndenge zawana ata moko balobi ana netinga etali na ngati pourquoi nako loba yango. Ah ouais. Pourquoi nako kene na finga na sani parce que biso toza famille, tu vois. To uti musika, to sali ba film oyo wa mso ya lelo te. Ya kala to bunda oyebi ba tournage mso to ya pena be transport ezate. To nyo kwama. Et je vois mal ton de konanga moko a dérailler, ngana le kana TV na finga ye. Na osala ngote na obengeka na téléphone ndeko na ngai olobaki mabe mais démarche ça qui est pardon à sali bien attaque moi dans Nzambe la Bible dit que l'unité possède la gloire et le pardon c'est une puissance qui libère oya zana motema bonzambe alimbisi ye oya moni ki a olimbisa mai kite ye na Nzambe na ye mais les démarches nenga sa procédure ezaki mabe là to ko bomba te ezaki mabe parce que tu évites blom sous ces hommes qui a yoki aime ça vivre en autre aime pas vivre tu vois mais les famille biso toza famille toza esika moko to moni ba pasi biso ne so longo donc on peut pas na ba producteur na ba voilà tout ce que tu peux dire donc tout le monde va pas si biso esika moko donc to ko bomana te pona maman ezanga nango tina pona nga ezanga nango tina ezanga elo moya grave te moni bandeko nanga bazo silika bakitsa mitema balimbisa ndeko na bango na o nyonso alobaki et c'est parce que et concerné ka bata Kinshasa te batu nyonso na biso toza na poto parce que au moni onze ezanga ba couple na biso ne tozara mso mutu msupe alors mobile yem so lobini likambo e so bien tala collègue intel yango no za collègue intel tout collègue kokodio de kokwa mona pasi na mabilali nyama collègue nani dala yo collègue ongo sa ataki moi kiboye akitisi oka collègue intel tu vois mais to sani to bo yango bande ko na bisoti bande ko na biso c'est la famille na osenga bande ko na nyoso bo apaiser mitema olu ka place a kolimbisa ndeko na bino soka saki mabe bolimbisa ele kwa saki pe démarche pardon bolimbisa e to sa biso so famille biso so pe to za pe na ba vie de couple mutu moko ta osepela na likamone le kanaki mais bolimbisa eloko leki kolimbisa ezate ono kolo ba yango bongo conseil nini opesa na bandeko nyonso par rapport à makambo ndenge leki conseil opesa na corporation nyonso ba comédien et puis kobo santé tozana matanga mama chaque oyo bimalobi babi tozu sous matanga msu ya tatuka kadio ba comédien baza na attitude ni baza na bomoko baza na bolingo unité baba l'union fait la force base en tout cas na osenga bon baza na bolingo
baza bomoko balongola kanda ta bamoni ndeko na bango maika ye na esika na matanga babosana nanu batiraillement oyo batia nanu bolingo nanu liboso. C'est ce que je peux dire. Oyo eleki bolingo eza te parce que c'est l'amour qui domine. L'amour so bolingo eza makasi et pardonnaka. L'amour pardonne, l'amour supporte. Donc batia nanu bolingo liboso, le reste là non aussi. Ah voilà, c'est tout ce que je peux dire. Na matanga. Ouais. Maman Chako di Malobi et puis vient à biso Max Kadiombo. Mutabimisa fiston Saïsaï Bampakaloui Bajinola. Ouais, j'ai appris ça aujourd'hui. Na yoki ngo lelo na tongo franchement eza sango moko ya malamu te ya pasi makasi. Mais je présente mes condoléances na famille naie biologique et na famille artistique. Na présenté ma condoléances na ngai to zalaka makasi bon. Nzambe moko mtape ça qui est pepitazui. Ouais. C'est ça. Bon, au Bambote na yo, oh eza trop c'est trop TV. Trop c'est trop TV donc. Voilà, Bambote na nga na ba artiste nyonso baza na Kinshasa, ba ono so ba silika ki Bambote na ngai kitsamno mitema, Bambote na ngai na famille na nga la famille Evoloko. Mbote na ngai na Fatou Miracle, ya Domazé, ya Domazé na Isil Pechanga, Ariachou ma petite sœur chérie moi na moko a respect, na pesi mbote na Majimel Metapinga na mobali na ngai Sam mwana meta na pesi bande konyo so baza awa Mike la Duchesse kuna azalina mwasi na ye na bana en tout cas na pesi famille mobimba Bruxelles moi ce n'est pas bota ki susu maman si c'est abaxi moi abaxi susu V12 aba otika tante mundele mora sipo asala maramuna. Ah bon félicitations la ngai ya la nga pour Firenze les parfums de bonne odeur. Si je sais Anakin na pesi mbote Président Douche les bogards, les mignons. Na pesi mbote mingi na yananga idamba tuzo na awa. Na pesi mbote na bat en tout cas nanu yolo Sakina Kitum selinga bongo. Dadali ma chère. Maggie, en tout cas Janine Bomolo, Marocco, Cynthia Ngouma, mon équipe, ma copine la reine. Na kati Allemagne moi c'est Pichou na pesi mbote vraiment mbote na bango nyonso batu nyonso balinga biso o balinga musala o to sala ba s'abonner na Trop c'est trop TV na ebi même pas ngo asena mama memela ngai ay on sera à la hâte comme ça voilà Trop c'est trop TV ba s'abonner vraiment massivement donc ba ozobani na bien voilà na yo moko noko bana Ans Luzolo oyebi nde na lingaka yo otika ngate yo zara so Ans bokela moi 50 yo boaki kunobi Sonia ba to tela moi 500 donc la plus 50 donc noko bana tika ngate la mec qui donne c'est la mec qui reçoit donc noko bana voisin nga yolo na ndenga système nga na yolo ye awa donc to bunda kaka petit à petit voilà nzamba kosunga merci